Voilà. Yango ezaki liloba ya mama na ndenge tosangana ki tozwaki likanisi osala les amis de Diana po tosoutenir bana oyo camarade de biso atikaki afin na kati wana likanisi ya kobima lisusu Sika Eyi, avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femmes, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. Bokoto ya sika yango eye Gavker aye ayeli biso bakisi ya kitoko, bakisi o ezali naturel, bakisi o ezali ko soigner tension, diabète, faiblesse sexuelle ainsi que perte ya poids. Gavker ayeli biso bakisi o esalemi na ba usine ya ba allemand, donc bakisi o esalemi na Allemagne, mais o ezali naturel, o ezali ko traiter ba maladie o totangi diabète, tension, faiblesse sexuelle et perte de poids. Donc, si vous avez un diabète, en 3 semaines, ya pamba, na Gavker, bakisi na biso, o izali naturel, et traité yo, 3 semaines, ya pamba, diabète na yo, et sili. J'ai dit bien diabète na yo, et sili. Na kisi na biso ya diabète au kosalela, et kobongisa na pancréas na yo ndenge obotama nango, na lobi bien ndenge obotama nango, ainsi que kisi na biso ya tension, soki osaleli yango dans 4 semaines, 4 semaines je précise bien, aux guérison, aux lobiko, awa na Gavker. Faiblesse sexuelle, diabète, tension, ainsi que perte de poids, solution, yango wana. Qu'est-ce qui se passe? Nada agence ya transfert na nzela. Ce n'est pas possible. Nada. Bana okatanga pe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozala baboye agence na bino ya sur FBT
et comme une adresse sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya conseil est gratuit. Au moins makamba batanzela, botuki la batanzela, mais makamba transfert en bongo. Totuki lango FBT. Misalane Kazinjo. Koko Tché. Bazui. Ceux qui peuvent connaître Baché. Tozui. Basora kaka. On sait jamais. Yamamini. Tokiei. Papa alimbisa ngai naza kotoyo naza passé de la foi passé de la foi c'est pour tout tellement na aucune interview no lobby que l'interview de malobo lobby aux actes de métier pour occupation mais au quotidien en tout cas tout ça un mot par rapport à l'ikanisho ndeko nanga loloba likambo banda kala papa mira tobani na bino lelo te nga nazali na nzela nazwi programme ote nazali kuna ba réunion na musala mais tant ba nazwi téléphone ndeko Liza alors tokuta na bureau Bellevue TV pour noya pour ba ami ya Diana partout bazana poto na awa masala ki Pierre Tombani na fête na ko kete mais na matanga na ibisa nzama pesa makasi na zala pona mona que suka bo moina biso ezaliwa donc message za ko banana na ba artiste tant que frère na bango pe bandeko nyonso toyeba que tokobi mana tongo tozongi pete tozongi te yaya mbongo no wangani compte bancaire wangani mituka bandako wangani donc to vivra to se préparera pour na royaume des cieux c'est important le monde de connaissance c'est quoi Kofi vous allez passer aux akaming na ba comédien mais doki makamo belé qui poisson message sur présent pour les bâtisseurs comédiens surtout par rapport à liwande on pour yemo kaza ko bakaza poisonner muninga na ba mta Kofi a poissonner kesso te bolingo kaka elo ali boso eza bolingo fezala papa so bolingo ezate on ne peut rien ata muta osalo bolam so bolingo ezate tina te elo ali boso na osenga bolingo ya mibale toyeba que mutu malamu na mutu mabe biso na to kufa mais problème eza ko kufa te problème ezali après la mort il y a un jugement où ekozela biso ba ko juger biso ce que selon ba œuvre na biso donc il y a un moment quelque part Bible lobby dans Apocalypse chapitre 22 verset 11 à 13 Jésus de Nazareth revient bientôt il a avec lui sa rétribution pour rendre à chacun selon ses œuvres et nzambe kuta tomboki alobi ba jise bazala ka ba jise ben jiste pe batika la ka ben jise le ko ba linko yokate mais ba yebaka que Christ azozonga pona futa moko na moko ko la ntsama na misala na message moko pona ba fano ba linga ko na monde entier parce que vous allez pasteur et puis artiste comédien to se préparer pour na lola bandeko to pambo manase po to pengwa te bato bele bakoti bakisi po passer leki mingi bazana fondement te bazana base ko ndima te ba moni lokola nzamba tiki bango yango ba pengwi alors to sambela nzamba pambola pe biso to zala malam po to sala pe misala ya malam soki na posa osala bato bolam so nazala ngote no kokate mutazo bela no ko sungete so nazala ngote mutazange loko olia so na loko piete ta nazala bolingo esimba te donc bref eloko liboso toyebaka que nzamba pambola biso po to vivre mais ya mibale o eleki motuyeza toyeba que ata pe tozui ata tozui te tobi bongsama pona lola bandeko nyonso bolinganga na bandeko nyonso kaka en général bandeko nanga lifelo eza lola pesa oyebi tokola ta sapato ya bien mais koto kufa baki kunda biso na chaussette vanité de vanité tout est vanité que le Seigneur nous bénisse de Diana Makila le lobo sali musala nyos beaucoup sala bosangisi mbongo est-ce que si vous pouvez est-ce que vous avez un message à lancer et pas ya batumsu bazali na diaspora ou be parti batumsu na Congo ya liboso non to pesi nzambe merci po bokoki na mnozo ya idée bosangani mais muto apesaka premièrement paiement na volonté na makoki eza nzambe en tout cas nzamba kuma mana ekande mosani na de la foi uti koloba to komisa iso na circonstance merci à liboso vraiment to bandina papa Jean Olela na biso atika biso te azaka na biso partout papa Jean Olela donc ye ami ya Diana mwasi na kati ya mibale bibishi tuseko bibishi siara mama bibishi kipembi nanu champagne Mouska Sapou, donc bino nyonso boze belé tanti Chantal, maman Joséphine, boze belé on a kobosa na kombo limisanga biso nyonso toza ba les amis de Diana, Lisa, Niki na boka yo moko zana. Donc
nzamba lola penza Lisette est young hein Lisette est young donc batu nyonso en tout cas Mame Bakata Coco Biso aussi donc batu nyonso vraiment nzamba lola a continuer ko sa biso bolamu et na idée autozoa la Bible déclare celui qui donne aux pauvres donc muta soutenir ba orphelin na ba pauvre prêt à Dieu donc biso ndé toza bo récompense na biso kozaka toujours ka grand dans le quoi toi nzambe ekosimba kaka en tout cas les amis de Diana nzamba lola sa biso ouais na pesika d'abord nzambe merci parce que inda permettre biso lelo mukola lelo vraiment ezala ndenge ezali et puis na pesi merci mingi na famille ya Diana parce que bango nde bandimaki parce que eza mwana na bango c'est vrai qu'aza pende ko na biso mais aza mwana na bango soki balingaki te journal lelo pelinga ezala te topesi bango merci et puis topesi merci na les amis de Diana nyonso ba onyoso baza libanda na oyo pe baza awa maman Joséphine en tout cas wana il faut botikilanga pardon na tanga nde baninga batangi na papier eza nango ebele te na ngina pesa merci na les amis de Diana nyonso parce que bango nde donc soki bango bazaki na idée wana te na likanisi wana te lem super lelo Pierre Tombal otomoni wana elingaki pezala te donc grâce ya les amis de Diana nyonso ba diaspora ba o bazali banda mboka na biso o bomoni tozawa en jazate na ibakata zate Belleville pazate parce que paza parmi nous donc na mami Sachama donc to kutana bango parce que baki nzoto déranger muke mais tant to zonga to mona e donc to pesi mbote na papa Jean Lela parce que azaka papa moko to ani na kati ya groupe ya WhatsApp na biso ya les amis de Diana, Maman Véro Danja, Maman Philo Nzadi, Maman Annie Omba, Maman Joséphine Loutete, na Schengen Badega Azawana, Azape copine Diana, amis les amis de Diana donc on a pesi merci en tout cas nzambe vraiment apambola les amis de Diana nyonso parce que idée o ezala ki bien parce que total ki kaka ke non les amis de Diana mais lobi lem susu e koko zala te to zapi na bat bakoko tuna biso ke non bino bozaki les amis de Diana bosala ki groupe WhatsApp mais elembo nini oyo bino botika poto yeba ezake ndako oyo ya sika to saleli Diana po apema vraiment na kimia donc eza eloko moko ya munene eza nango mukie mais eza munene parce que symbole wana déjà eza malamu ça coûtait combien te wana tukoloba te donc voilà nzambe vraiment apambola na bino parce que bondima ekoya na biso awa so boboya ki pelem su bilili o pelinga ezala te mais lokwa bondima ki boya bozala na biso en tout cas nzambe apambola bino vraiment bilili o to pesa to tchaka ngona TV ezala te ke no bat ba mona ke biso to sala ba action boite to linga ezala parce que zape na bato ebele bazaki ba camarade ya Diana ba fan na Diana balinga ba mona situation za ndenge nini makambo ezane est-ce que bana Diana bazaka ka baza boyango to lexaka bilili o baye bake bana Diana bazale groupe moko ya WhatsApp esala pour soutenir bana Diana donc voilà yango moni to na bango lelo merci Oui, merci beaucoup. On a remercié Nzambe pour la mokolo lelo parce que la Bible dit dans toutes les circonstances, il faut louer l'Éternel, que ça soit dans le malheur ou dans la joie. En tout cas, biso les amis de Diana, to sangana qui comme bandek loko moi aventure mon ko betobito sungaba na mowe o azaki ndeko na biso, camarade na biso, yaya na biso, leki na biso. Et alors to sungaka bana de temps à autre. Ndetro baki oyo azaki maman na bango azaki lokola camarade na biso lokola ndeko na biso alors tobaki to s'organiser pour na kosala eloko oyo tu komona ya Pierre Tombande to s'associer ki pe na famille nde toyelelo et pas ndeko na biso oyo toyaki atikaki biso depuis le 6 septembre 2021 alors na remercier pe batu ya diaspora oyo bazaki na biso na remercier Lisa et Yongo oyo pe azana kati ya les amis de Diana na remercier maman Césarine Bolamba oyo pe azana kati ya les amis de Diana elle a contribué aussi na remercier Valérie Bonia ye pe azana kati ya les amis de Diana na maman Bénédicte Kaninda en tout cas merci parce que balobi ko prêter na bana bitike ndeto salaki ni association ya les amis de Diana ko sunga bana bitike za lokwa tozo kotisa Nzambe nyongo donc Nzambe a batela biso et puis a pambola biso batozana les amis de Diana to ko ba musala oyo to pe idée o tozo ki to ko ba nango tina suka mer prière venons prier on prie venez pour la prière.
Venez pour la prière. Lisa, vous m'assistez, on n'a pas prié. Venez pour la prière, pas ça. Parce qu'il faut que ça les attaques avec on a connu la chose à dire ils sont aussi na bon moi il y a na le hotenza donc soit il va dire ça le côté comme la police mais que j'ai dit la langue la police pour se aussi ça va esika oyo azali afin ke ezala na kimia mpe na kopesa mosuza nzambe akolo zala na biso nzambe akolo kokende na biso moma tolekisa kuna rien ke mokilo mosantu adomine e kozonga na biso ezala contre le Saint-Esprit. Seigneur, wana tozokende ke chacun de nous azwa conscience ke soki toza na bomoi toza plus egala te to comprendre que Seigneur il y en a pas qui lasse le téléphone et l'eau bien vous allez biso que chacun de nous a son conscience pour le faire autant de la bande avec la discipline aussi la loi pour le donner que si quand nous sommes à la faute tu dois pour le monde de ce que tu peux pour Yesu Christ à Nazareth pour que nous puissions avoir une santé libérée bien la position dans la paix c'est-à-dire phrase de début. Bon côté. Nani manalo bana biso boy. Est-ce que na nyonso to sala to sangisa nzambe? Milo fanda nyenga na oteya. Est-ce que na nyonso to sala to sangisa nzambe na makambo na biso? Est-ce que to komisa nzambe na nyikwado? Pona yo nzambe chaka ina position. Lisa na soteya. Ocha nzambe na position nini na vie na yo? Amen. Ndendo okende boy to yo kana simasira nelela, c'est-à-dire ba okende otika muntu.
na dernier demeure na ebongo te asala mpe makambo ya motu ata mosu koleka mpo nga na oyo tosala odi ke tout est vanité mais po ezala vanité il faut ozala nango na se na moi bongo te nga na ye koteya te ke o il faut ozala nango te bokristo ebongi na bokonzi ya likolo bapauvreté il faut toujours na se na moi te ntango naomona bino bato ya théâtre lelo boza kosepandu na oyekisa nzambe amalamu ntango nakoti awa nayebisi bandeko na nga na lobi namoni pasteur de la foi benginga ya bibish na bidadi natali ye namoni mpena motuka na sache nayebisi ye zamba existaka pourkoi nalobi bongo natali parcours ozomona natali parcours atolobi osima nonga eza nango lote bien aimé dans le seigneur nasa théâtre te naye koyebisa na biso mosala tosala tozalaka expose lelo kokuta na likama songolo na yo oloba bino lokola na kubeta ne kati seke bino moto asalinga boye eza bongo te tozwa yesu totia ye to bisubasima na biso wana koloba ye mamoseka olakisa nini ye kutu baloba na ye boye na mutu c'est normal so balobi na ngai te seke nakomi jésus mais lokola na nka moseka na mutu ya masumu eshefu na baloba bongo otambavala na kwende na ye bongo te koloba te etenga na ifoku lokola na yambi jésus kriste natiki makambo nyonso te nabwaki ifoku te me napesi kaka exemple ifoku aza moto ana masumu soko lobi olanda faiblesse ya ifoku okendeli felo nga nde bapaster baoteya biso so orate lolandeli felo oratango te parce que l'enfer existe. Bamama bango baza nzela babengi bakombo déjà loboto kotaka na bakonzela La famille, excusez-nous, attendez d'abord. On va comme une famille. Comme si nous maman le pomme c'est pélaté. Yo maman Attendez avant. Mwana za la komoro. Chouette hein. Mwana za la komoro. Ah oui hein. Ya kana na kwa bato basana kadasa. Suka. Osa teke umbu yaya. Na ba yaya na ba leki ba. Bino teke umbu. Bino nanga bo. Attendez,
Soso adressé na yeba besoin adressé na un esprit. Badio bato comment compliquer le quoi badilo. To yeba ya to tika ndeko na biso metero so. Tout n'y a pas de moi baningaté tout ça la pièce wana boyebi ya. Même na bato batika biso. Et puis awa koloba na dianati. So c'est pas au sa nzambe o nzambe yo c'est que l'on peut se de rejoindre toi adresser dans son nzambe soit adresser na ye diana zo kate mais indirectement zo s'adresser na un esprit wa condamner au long ça la bien très prudent la Bible dit c'est par tes paroles que tu seras justifié et c'est par tes paroles aussi que tu seras condamné. C'est écrit dans la parole de Dieu. Pour les alissons, tu passes. Mais pour l'obaye, bali kambozo. Kolo, topesi yo merci parce que vous nzamba solo pe bomo pesa biso pe ozwa kanzamba solo to bondeli okolo ba moma poto ndole awa kolo ozana biso kola tata fait que nyonso to kosala ezala pona kembo loko moko to ezali banda ya volonté kolo eza ba esprit o tambula na ba milliers pour nzamba et réclamer mon côté katikati na kwesika parce que nous sommes venus Seigneur en titre d'amour oyo nkolo tozalaki pe tozana ngo elongo na ndeko na biso diana malgré que kolatika biso sepela osunga biso so etolela tolela kati na yo soki nkolo nous refuma melo balelo eza contraire sala biso ngolo elobama te o bible lobi ebongo fambala moko sima nde esambisele koya ndeko diana azoyoka te nkolo azomona pe te aza pene eloko akosala te ni na famille ni na bana ni na biso bandeko na ye ya kosala yango wana tobondeli molimo mosantu renie mpe domine pour la gloire de Christ au nom de Jésus de Nazareth.
Amen. Amen. Bien. Nazwi d'abord nzela mpo bakonzi interpréter konga naza nanga mwana namoni seja apesi biso parole nde tolingai tosambela mpe topesa liloba epai ya mama ndeka tolobi mama ye kosola na diana te mwana ya bota mais aye nde elongo na libota oyo wapi bandeko basanganaki sifu naloba pa mama zwa liloba tolingai toloba mpenza un grand merci na baninga nyonso ya Diana, donc les amis de Diana bandeko balingaki kaka te mpo ntango mosusu abandosala bango dédicace bandeko balingaki ndeko Diana te mpo abandolekana te bazojoue mais balingaki ye na motema po soki ezalaki mpona kaka komona ye azojoue je crois balingai déjà baabandonne ye parce que notre sœur azala su na scène te azala lisusu te mais bandeko na étranger y compris baoyo baza awa nde bayanganaki koloba tosala lisanga ya baninga ya Diana nde na ntina na koyeba kosunga selo nde babongisaki koyoka ntango babengisi ngai bayebisa ngai nazala awa po tosala losambo na likanisi koloba ete balobi un jour mpe bakolemba bakanisa mpenza malamu parce que bible elobi le secours de l'homme n'est que vanité lelo bakozwa décision kosunga lobi kosunga lobi wana baolemba bakanisa mwa malamu batika elembo ya kobongisa esika notre sœur azopemela mpo azela dernier jugement na ye azela mokolo na ye ya suka ye nde yango wana bayaki kobongisa eloko awa nsima na mwa ntango na autorisation ya baami ya Diana mpe sejaza awa ya biso baartiste na kati ya association ANTPC nde bakofungola na ordre na bango. Donc bref soto ye awa eza mpona bandeko moko baza awa je crois ata moko na bango akozwa liloba po azorepresente baami nyonso ya Diana oyo baza na étranger ti awa nde basalaki mosala oyo nde toye kotala mpe totonda Nzambe na ntina na yango. Amen. Nayebi te soki ndeko moko aza ata Lisa je ne sais pas ndeko moko ya baami ya Diana azorepresente oyo baza libanda mboka na awa akozwa liloba ndeko moko akozwa liloba ata na mokuse nsima nde tofungola mpo mama mona oyo baninga ya Diana basali mpona mwana to mpe libota na bandeko na biso nyonso to badiaspora ndenge tosanganaki tozwaki likanisa kosala les amis de Diana po tosoutenir bana oyo camarade na biso atikaki afin na kati wana likanisa yaki kobima lisusu ya kosala Pierre Tombal mpona Diana yango moni tosangisaki ndambu na biso bao toza na bao baza libanda mboka. Yesu yo malamu, Yesu yo malamu mingi yo pesa kinga bomo kozala se na se kobomo ekosira tosemba aleluya nani kolo ye Masia, Alleluia, na Yesu, na lingolo Yesu, Alleluia, Yesu yo malamu mingi, opesa kinga bomo ye. Ekozala se na se kobo mo ekosira te emba aleluya C'est bon. Mon épaule est là.
Voilà. Yango ezaki liloba ya mama na komba libota pona ba ami nyonso ya Diana. Libota epesi bino merci pona oyo bosali. Et biso pe bande connaît lokola ba artiste. C'est vrai que na kati les amis de Diana, ba artiste baza biso pe topesi bino merci. Alors pona osuki ça poto sambela na opesa maloba et pas ya CG secrétaire général ya NTPC où ils ont réuni artistes et comédiens. Malgré son état, mais à ce là qui a la peine ambition. Merci beaucoup. J'espère qu'il y a presque une année, il y a Bisso. Nous ne sommes pas venus parler à Diana, mais Nangonga Oyo, il y a Liboso, na Combo, il y a l'ANTPC qui est l'Association nationale des théâtres populaires et cinéma. Donc je peux dire au nom de la corporation, au nom de la corporation, nous sommes artistes et comédiens. Parce que de quoi Tika Ibiso, artiste et comédienne, elle faisait partie de notre corporation. Tolobi Aliboso, merci. Merci les avignons soya Diana. Artistes et comédiens, la majorité des artistes et comédiens. Vous allez partout dans la diaspora. Bonsoir, merci, Yaba, artiste et comédien. En tout cas, Minga Kolobate, l'autre Sengina Binoma Kasi, merci, merci, Bozolandanga, Zambia Pambola, Abakisa, et si ka Oya Bibisaki, un fois naye, les hommes, il a Mokama, Namokama. Donc, c'est honorer l'artiste. Na CPI, na Maloba, Ope Bokomi, na matanga ya ndeko na biso na banderola munene tosaela kiye tokomaki l'artiste ne meurt jamais. Amoni père na Pierre Tombal les amoana autogravé sous wana l'artiste ne meurt jamais, il restera toujours vivant d'abord à travers peba œuvre nae. Papa en tout cas minga rolobate, merci na les amis, merci na artiste comédien na kati en tout cas. Merci na yope papa ndenge ndingo ça déplacement. Oui, mon état est là qui boue, mais na quoi combattre moment ôté fortier gros ça là et empêcher ngate na yawa pour remercier bango pe ko za ko assister na cérémonie au madame Mozali ya ko dévoiler Pierre Tombal ya na biso yana. Merci. Merci CG. Voilà je ne sais pas ceux qui les amis de Diana il y a quelque chose à ajouter s'il n'y en a pas tout sambeli parce que bino batoza na pouvoir de ministre awa na musala bosala parce que tu vas priver parole te bino batoza li musalo ceux qui les ezali ezate c'est que nous avons merci pour nous bandai na biso pe tu biso kende on va tirer biso te tomate na biso ala kisa bo ngoka ka pa mande ngwana na biso ti na suka ti lelo tout mon ami sur cette chose nous ça avec mon kamanzam c'est là qu'il a été maintenant na kile ya zela na biso to ten sou merci mingi na ko na so camarade nae na wale ko na yenu sur président. Merci. Alors tonton clôturer pour Bible lobby dans toutes les circonstances tout est à ce moment-là. Na limite moi ko to mola musaki awa na ba jeune sœur aloba Diana azaki belle fille te. Ngande ko na ye na zo témoigner que même dans aspect sérieux elle était belle. Mais lelo Diana ko sepela za la propre na vie na ye. Pour tout le monde sepela qui na etanga bando jouer et tant souta bando jouer bien mi koleka ngana yo. Tant soupe ndeko Diana za kitoko koleka yo frère sœur ozolanda biso na tango. Siko question za moko na circonstance oto yeli awa mituna pourquoi ndeko Diana ko kufa yo tikala. So yebisi ngai Diana kufi bazana mabe mingi no lobano kosinga. So olobi na ngai Diana kufi po za kina ba problème na batu no loba okosi. Ngana zo tan refona na ndeko na grâce à Nzambe moi muke na yeba qui par la grâce du Seigneur. Bien aimé, ba circonstance aboye interpeller la biso. Na rappellera tous les artistes pendant que tozana boto ade na matanga. Mais ndeko Cheko azala ki pe mukolo to ko kunda Diana.
ndeko cheko na muna na matanga aoza mutu alibosa azopanza nzela azofongola souvent na bamatanga mais ayebaki te lelo oyo tokoya na Pierre Tombala Diana mais cheko ana mort bandeko kitoko relation nyonso esila na moment moko yango Ecclésiaste chapitre 7 na premier verset jusqu'au deuxième balobi une bonne réputation vaut mieux qu'un bon parfum et le jour de la mort que le jour de la naissance. Depuis totika ndeko Diana a fini mutu te atongi mutu abogli mutu maladi ta cheli pe mutu poison te. Mais ça na batu babomi batu, ça na batu batongi batu, ça na batu bacheli batu poison, ça na batu basali batu mabe. Mais elle a salé loko wana te. Pendant tous ces temps tu as kotika. Ye azana est heureuse parce que la Bible dit le jour de la mort vaut mieux que le jour de la naissance. Et alobi tant que na matanga tous ont conscience. Bandeko nanga basi bandeko nanga mibali. Tozwa bozwa mokilo yo tozonga dans le Seigneur. Poso to kufi etikali lola tozanga ngote. Na yebisi bino bo simbe loko à tous les artistes ainsi que ma famille bandeko. Soto raté lola li feloto rata ngote ya mose. To raté li felote. Après vie au vie musweza. Par preuve na yebite chacun de nous yebi grâce oyo ndeko na biso Diana zalaki na. Maîtrise azaki na ona kata scène. Abande ko dégager chaleur na kasa scène. Reconnaître bolama muninga na ba capacité ntango za na bomo. Na sugi analoba ke ozana ba problème na batu. Ozana ba conflit na batu. Olinga ko yimona na yo leki batu po yo zui un pas na vie ba muso ba comme l'autre côté. Bien aimé, oleki na bozu, oleki na nyonso. Moleki na quantité pe mana bomo ite. C'est celle Christ ndem tayebi nana okufa liboso, nana okufa sima. Rechercher la paix avec tous et la sanctification pour que un jour tokota lona. Oye awa, mais ozongi na lesoni. Ezaki Diana, na sima bandeko baye, lobby ezala ngai to ezala yo. Dans la Bible lobby un homme peut d'avoir le mal de loin. Tika wazana matoya koyoka sani. Toyoka. Kolo topesi yo merci. Bandeko baluki ngai bazwi nga te nkolo bazwi nga lelo na kati banzela nyonso nazalaki deja libanda nzambe. Mais soki nkolo na ndimi kokata makambo nyonso yao na kwa koya mbangu na pele ya ndeko Liza, petite sœur mwasi na kwa epe ko négliger nzambe. Mais je vis Seigneur combien notre sœur elle était importante kolo epai na biso pe na musalo pesa ki biso. Na sepela kina ya nesika otata pona te ya makolo baete. Oazaki na ba capacité akenda na ye. Bongo biso totika na bongo ipoto leki te ezangolu. Ya mwana tike siko ete ya biso nzambe. Enfin que nkolo toluka kimia na bato. Poto préparer lola o leki motuya. Vi o atato tongi bandako ekosunga biso. Totombwami nkolo ekosunga biso. Mais yawe simana mwa tango ekowanga na biso. Nyonso ekotikala. Tozana posa la vie éternelle nzamba bomo. Oyo eza bomo ezanga suka nde yango eza motuya pona biso. Tata, te recommander sur notre sœur entre tes mains. Yo muto yebi secret liwa. Yo muto yebi nzambe nyonso. Nde kwa pemi azoze la dernier jour ya jugement. Parce que toi tu as dit dans le dernier jour tu rendras à chacun selon ses œuvres. Tika misala nde kwa biso Diana et témoigner ye liboso na yo yao. Kanisa na bolamu na ye. Kanisa ata na bolamu tata. Kolo e biso to tika lipeto te ya maete. Kolo simona mwa tango muke ko retirer pema. Tika mayele abomoto te me mayele no bonzambe ezaliko na biso. To tiki lisunde ko yawe tozo kende. Kimia na yo mukile pesa te pesa melai. Des esprits oyo nyonso confessa côté na ba cimetière. Encore une fois de plus. Soit contrôle. Ya yé nkolo na katika na oesika trompette kobeta. Là où tu as dit ce sont que des morts en Christ qui résisteront premièrement. Salela ye totiki na kimia na isika ko pema azela retour ko la libota moko na kombo moko epesa mela biso poto longa. Kombo ya Yesu Masia. Amen. Yasika Eyi, avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr
oublier, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. awa nzamina nayebi tisiko jour akolonzwa mbongo ekomi bwendeni awa ka place makemba bayibinga mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? nasubi na bilamba Nada, makambo mbongo sala ngo awa namonaki ezalaka alobi ntina yo twino osala nini oyo eza agence ya transfert nde na bie mbongo nyonso de Nada, agence ya transfert na nzela abaki ekipe adresse te ezelango likambo ya mbongo yeboko. Ce n'est pas possible. Nada, mwende mwende fimbo napesi yo awa opiso tumu na pataza telefone biso baesuka biso mbongo na nzela kangamba yo temenga mbongo ya mwasi yo na mandeko yo ya bayasi bana okatanga pe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozala baboye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur chef katanga numéro 5 entre Njamena na Kambo. yaya conseil eza gratuit omoni makambo ya bato ya nzela botikela bato ya nzela me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango fbt misala nde kasi njo soko tie bazwi soki mpe kuna batie tozwi bazwaka kaka on sait jamais ya mamini tokei. Masomo na ngai komi lokola ngola tambe na bomoye yondo limisaka nga pe yo petolaka ngai tina nini natika nzela na yo nakolanda se yo kinosuka ya bomoi na nga sunga bomoi na nga yawe tambosanga na nzela ya nsemo
ezali moko sala ete yo na ngai tokoma moko nazala mokanda yokoma makomi na luyembo na nga bato basuwa bomo nga biloko yo nde mungwa yopesanga saveur yo osiyanga rivière papa inondenga aikoni yo moto papa pelisanga ozamai neve na pusa papa sulajenga mwana mpate aleluya nzambe na pomo pembo nanga C'est toi, Seigneur. Ngai na ye kotombola kiti ya bokonzi ye ngai na ye kotombola trone na lola ye rabi ye lipasa na nkembo ye ata makasi esili ye papa yo nde opesaka nga makasi ngai nasala na kati nelanga na yo we yo nde opesaka nga bilei ya molimo kolo e ya mosunyeza ya pamba e ya molimo yango babengilila bana yo shila e bomikitisa lelo yo nzamba tombola bino yawe na bala ya maye lipata na nkembo e rabi e nzeta mobeseka ukaka te elike ya basantu kolo e Exemple TV Kitoko, rien à dire.
Et abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Batou bolinga nada encore commis à sans périque boy. Faut vous s'abonner. Vous s'abonner à Exemple TV. Ça Exemple TV. Bibo s'abonner belé la chaîne YouTube. Exemple TV qui toque. Rien à dire. Yaya, Toyoka comme exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Si on voyait exemplaire en autres, on va s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Exemple TV qui toque. Rien à dire.